esengo na mboka na ngai etondia wa meke ya koyeba ete bozali ebele bozali kolanda chaîne oyo bino DN Show TV1 chaîne na makambo chaîne ezo mima biso na vérité yango na yeli bino liso vérité na yeli bino vérité liboso ya mama Congo ya la kuyalu bakembisa. Donc merci beaucoup pour bozali vraiment ebele bozali kolanda biso na betandoike na bino bozali na France bozali na Suisse bozali na Belgique bozali na États-Unis bozali na Canada bozali kolanda humble serviteur na bino Kaksaka Dimba les motivateurs de la presse congolaise. Awa lelo tozali na émission moko monene oyo ezalaka organisé na Apelco lisango ekambaka ba professionnel ya méga ya média en ligne. Donc lisanga oyo ekambaka ba professionnel ya média en ligne Apelco oyo ekambaka et pas ya président Junior Moyowabo le moindre de tous les journalistes ndenge ye moko mibengaka tozo kota na kati bolanda point de presse ya lelo tozo yamba mama Congo oyo ko expliquer biso ndenge nini toyo ko sala bakisa bokoko pe ndenge nini azui initiative ya ko bokola bakuluna. Est-ce que kuluna na comportement na ye ya kikuluna ko batela ye topo ko bomba ye topo ko éduquer parce que bakuluna mingi bauti na bandako ya ba parents na bango bakuluna mingi babotani peka na kati ya nzela oyo tozali ngai na bino pe bozomona. Donc merci beaucoup na bino ba bozali kolanda biso bo s'abonner massivement na chaîne na biso DN Show TV1 na tiki bino bolanda comment ndenge nini face à la presse na biso émission monene oyo ezaka organisé na ba professionnel ya média na tiki bino bolanda ndenge nini face à la presse et que ça la dérouler ndenge nini ekoleka et puis tozo kutana pona des annonces et émissions na biso mais bolanda surtout na bokebi mingi pour comprendre bokoko vraiment ya mboka na biso. Merci mingi na bino nyonso ba bozali kolanda bino na tiki bino bolanda émission oyo na limema nyonso pe na lengi nyonso pona lela bino wa moyen te bo s'abonner massivement tozo kutana pona des annonces et émissions na biso. Merci. Sur cette note, nous débutons notre émission Face à la presse, une émission conçue par les professionnels de médias de l'association Presse en ligne du Congo, en sigle Apelco. Les autres yambabongo Mama Congo, ya kuyalu bakembisa moko ya ba combattante o ba mesala bongo bundela école ya biso Congo o ba mesala bongo bundela valeur africaine. Na yango to se permis to lobela émission na biso le na lokoto ya biso lingala poto solo pena bien na Mama Congo bayo bazali bana mboka bayo bazolanda biso na ba chaîne na biso ebele ya association Apelco ba meka pe ko comprendre biso souci ni auto za na yango to souci ni Mama Congo amemi biso na yango Mama Congo bana na ma exposé muke auto koyeba éveil wana ya religion africaine et wapi bit to objectif ya religion africaine ozo bundela et wapi na sima ba question monsieur ekoya. OK. Botemi bandeko balandi ngai kombo na ngai ya koya lobakembisa. Donc ndenge mbuta uti ko benga mbuta bonganya lobi Mama Congo. Donc nazali moto ona bundelaka mabele na ngame na mboka bapaya. Donc na bundela yango pona ba valeur culturelle na biso, tradition na biso, il faut vraiment toyeba yango parce que ezali pona ngai ezali moko oyo et détruire mabele oyo. Tobosani oya biso, tobosani ba valeur na biso, to comment on sepela mingi na oya bapaya. Yangwana et baby si biso pe échanger peuple oyo comportement donc yango souffrance eza donc yango nga vraiment na bundelaka mabele pona été peuple azonga na ba valeur na ye donc yango wana na bandi yango banda bomona nanga na bandi bitumba o banda kala eza pona lelo ya liboso te donc na bandi yango banda kala yango musana te ko sala ti kino peuple akufungola miso na ye ata eza pasi ndenge nini balobaka ta boto eza molai tongo esuka na kotana donc ezali na mokolo o tongo ekotana po na bamboka bapaya pe komona bango ba développer lelo ba uti na souffrance makasi po na bazwa stratégie ya koya kokosaka biso na Afrique po na kobotola biso richesse po bango baketonga bamboka na bango donc alors biso pe neto kena bamboka na ya bango il a fallu kito sala ndenge loleki bango basala na mboka na biso baye ko yiba ba memi pa na bango biso pe toza ko na poto yiba keke so mayele na bango po biso pe to mema yango na lolenge toza ko sala moke oyo pezali posa na ngana zali ko sala ki ya ko yiba ka mayele na bango po na peto ya kotonga mboka na biso donc na bundela mabeli ingeta Mama Congo obundela mabele kasi okoki ko bundela mabele te na kozala na ba religion mususu na ba religion chrétienne musulmane mais yo poni otika ba religion wana okota religion mususu pourquoi ça qui changement wana changement wana ezalaki par rapport ya lokuta ko banda bomona na ngana bana ko mona ki bible eza na lokuta ebele
ba religion ya bapaya na mabele na biso ko banda bomona nazaki pena moke mais nanda omona ya trop de choses ezaki normalité. Comment ça fait-il bolo bana batuke moto moko akufa ko se kwa kalate ase kwa kate Jésus viendra bientôt ango bato ebele bazeli bakufi ba monité donc type bato ba komona ngo ba ozalaka te parce que tant lobi na moto ke oh j'arrive bientôt j'arrive donc elaksi ke kalate na zoya mais ce ko kalate wana ekota na mitwa bato pona bango ke bientôt wana donc type ozabo génération na biso ko passer génération ko ya ba bandolo ba ka Jésus viendra bientôt wana ko kakate donc yango na ko komona makambe belé donc exemple les belé on a mona ke pays na biso ezali pays ekoti na christianisme pona nga ba religion nyonso eza mensonge eza business donc le quoi toza na pays moko christianisé donc yango nanga na temela mingi bible donc eza lokuta yango eza moko ya bitumba nanga moko ya bitumba na yo bible eza lokuta mingi mais kasi mama Kongo est-ce que lit na yo ndenge ozo memela ngo bongo est-ce que vous avez déjà na moi ba récite moko boye inasalaki boye na lobaki boye moi bato ba demaki nga est-ce que ba récite ezali par rapport ya masolo na yo na lit na yo. En tout cas, réussite ezali, les cas to loba reza facilité parce que ton peuple a kosami ko banda botami na kimokolo na epo ya koloba ne eza kwa moto moyo yebi ke o azaka mama nanga o azaka papa nanga tango koli okomi na 40 50 ou bien 30 25 ba yebi so ke aza mama na yo te na kanisa to yebi ba trouble wana surtout biso na mikina poto to yebi ne bana vraiment ba koma na kanda makasi ko yebi se ke parents oyo kanisa ya yo aza ya yo te. Donc eza pasi koyebisa moto ke omoni religion yo botami nango okoli nango mais bakosa biso eza le côté eza mensonge donc eza vraiment choc pa batebele mais toza na ba témoignage ya batebele o pena na ba message na biso na ba message ya ndenge na ndenge ke batu pena balamuki o bazolandela makambo etali bopoko na biso donc réussite eza moke mais malé beto komaka malé beto komaka kaka to mona ki ona kid otiki mboka no pas ozalaka kuna na Londres komi bongo awa na Kinshasa objectif nous ani ana kata Kinshasa donc pour ça na ngai ezalaka komona nde na otoloba tant que mama Kongo mobundeli mboka ngana bundela mboka na nyonso so mabe ezali en tout cas na lobelaka mabe wana nyonso qui soit na dans tous les sens donc na lobelaka siko na bane ko yoka à chaque fois koyoka kaka ke bakuluna makambo mabe ko boma bato même matanga moko to na eki dernièrement na yaka ya suka yaka na 2013 à chaque fois so na ina tama fo ba nga sala attention na libanda bana mo mabe bazawana ba kokata yo baninga musu bazoya pe bazonga yo ko bakati ngai donc ba tozana ba souvenir ebele ya mabe oyo koyoka na kombo ya bakuluna vraiment na mutu na ngeza akate ke ndeti ke ona sa quelque chose pour na bakuluna za akate malgré koyoka tout ça ezaki na ngote. Mais tant na banatika kake na kena no Congo nga bit na ngezalaki na kena ba pays o na ba mboka o na ba village o ba na ba qualité pour na kotangisa bana ba religion na biso ba yeba tradition na biso même ici ba to sangisa ona ya ba paya mais quand même ya biso fo ba to ba yeba yango histoire ya Congo au lieu que ndenge batangila ba histoire ya ba paya ndi batangisa biso na ba classe ba histoire ya ba paya. Allez siko makanisi nanga de yaki ko ya na ngezaki vraiment mingi pour nango mais siko ya 2 jours avant na ya ndi na yo kozwa message oyo bata molimo bazaka kati nanga namoni ba olakisa nga bana oyo bakuluna o bakata ka batu na bime engolo bani makambo na omona donc kendela makambo oyo talaka oyo parce que ezali moko oyo ezo détruire mabele eza salité na kati ya mabele donc on a lamuki nabi na yebisi pe bato na koya koyebisa ndeti ya muya makapa ina pisi bambote sikazali na mikosolo na bitala makambo bakuluna oyo abinanga ko beka masolo anti bana bako okokene po sauver bon ba bomi yo bana na baza bana mabe ko mekate longolo na moto ngabi menaziongo na ndenga molimo abinanga bon lokozo na ndenga molimo siko to sa ndeni ngabi bon tota na makambo na meko benga batu na Congo na meko tuna bon so to banda ndenge nini pona to meka kosunga bana donc ya mwana ezaki donc deuxième chose ya makambo ngana yelaki premièrement ezaki ki na salisa bana o bazangi bekole na ba village na moi possibilité na nga ya muke na moninga ona utolo ba ya muya makapai nde to songa na muke après nde nini ya ba projet ba kuluna nde yaki koya donc ita on paye yango to koti na kati ya sauver bango o ezaki lokwa ki kozala pasi ba ko kuto ya babino te ba kokata bino ba sala boyeme komona ke message uti na kati ya molimo o ya bakoko ya mabele
donc bana wana bayambaki biso na esengo na kanisa yo poza moko tozaka no na makambo yango omona ke bana moko ya bilongi moko ko comprendre te ya kanda mais to bamoni nga devant bango bamikitisi na boboto nyonso ke bana monde si bazozela mama ni na yango ou bien papa ni na koya devant biso po ayoka posa na biso donc yango wana esengo nange ezaki bana na bayoki pe na maleme za pasi mais to kokoka kosunga bana wana ndeta. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que tes amis dans le côté à Lingala, na pesi merci na Mbuta Bongani na Mama Congo. Tozoko baka Mama Congo, tout ça moi récapitulation ou expliquer biso ozolo bela mingi religion. Religion ana oza moto ya kimbangiste, oza moto ya église des noirs, to oza moto ya papa nkusu parce que yende to mona kalobela yango mingi. naza moto ya kimbangiste te mais idéologie nangeza pe po ndenge moko na papa kusonde utoloba mais nga naza mwana ya Congo dia Totila donc nga naza Congo dia Totila o ezali lokola esangisa royaume Congo biso nyonso baluba bangala ba Congo batetela bana biso nyonso bana ya Congo donc nga naza na kati ya Congo dia Totila olobeli oza mwana ya Congo dia Totila mais toyoka par rapport ya religion na bino botelemela mingi mindele yo ebisi biso koke suso yiba maele ya mindele oya nango awa ozomona te ke ozobimisa moto moindo aza maele te akopia kaka o mundela salinde a appliquer moto moindo aza maele mingi mais moto moindo maele na ye koma lokola ndeti ke aza zoba bolimbisi makasi na kasande na oloba boye moto moindo akita na se pamba te pona olanda bapaya moto moindo aza mayele so bafungoli ebongoni alongoli oya bapaya oya tia na moto na ye esika mayele moto moindo ekosala mais pour le moment mayele moto moindo ezosala te mondele aza na mayele te koleka moto moindo so tolobi tozozwa ya bango pamba te mondele asalela mingi ya biso même ata tozomona oya biso tomona kanisi mondele leki biso na mayele mondele leki moto moindo na mayele te mondele nde ayaka na mabele ya moto moindo po ayiba oya biso yango tomona ba exemple lokola ba mema oya biso bikeko parce que to bakosi moto moindo niata ya yo ekeko eza kosambela ete mais okamo siko moto mondele biso tomona mayele bele ye wana kozwa bikeko oya biso batongi lango place moko esthétique ok avant que nous kota na kati otala yango il faut futa mbongo donc eloko aboso mondele asali fo yeba ki ayebi valeur yekeko oyo yo moto moindo yo niata oyo obwaka donc mondela leki biso na mayele te zali ke bayaki ba konzi biso balongoli biso sagesse oyo biso lokola to mimona lokola ke bango bazali kolona biso ok noto leki moto moindo na mayele moto moindo ali mayele mboka ya baindo pezali soki balobi na olelo osala choix osepelaka kovanda na mboka mindele to kozonga na mboka na bino baindo po ete osunga baindo matoni ngai kosepela kovanda na mboka bamindele eza yango te pamba te mondele tanga yaka na mboka na biso avandaka te mondele yaka na mboka na biso po atala lolenge ne biso tozali kobika tango amoni lolenge biso tozali kobika la zonga kimbango ayibi oya mona kokoye koyiba po ekene ko servir ye na mabele na ye alors biso tozali lolenge moko ke biso tokei kuna tomoni ke souffrance ekotimi na mabele na biso tokei na mabele ya mondele tozali kotala lolenge nini mondele azali kobika ndesiko biso pe toyibi oya ye pe o tomoni ke ok biso ezalaki nango mais mondele aboma biso yango biso tozalaki makasi na makambo etali social politique tout ça toyebaki yango na mabele ya biso mondele ye abomi yango anyati yango ale biso moko pe bakolo nango tobomi yango tonyati yango ale biso tolandi mondele na mayele na biso ya meme kuna po tozongisa yango esika biso towuti donc ezaki ke kovana na mboka mondele eza esengo mingi po nanga non ezaki toke koyiba yango moni kololenge tokomi ozonga kotonga awa kobongisa awa nde fale biso ba diaspora to sala tokende kuna lokola ba chinois basala lokola ba indien basala ba japonais basala bato nyonso babima bakenda na diaspora ya mwana nde moto tongaka mboka o esika botiki bokei bozwi boye botongi donc il faut bokeka kozwa libande pa mindele nde pe ka bango bazwa kibiso awa richesse nyonso tozana ngo ezana ngo pamba tozana richesse ebele mais toyebi nde lolenga osala ngo te pamba tato lobina banda yo kaka moto olinganga na nyata yango donc toza balongoli biso eloko babengi bolingo kati na biso ale tobebisi alors so yo wuti na mboka mondele ngana ke kolanda ngo na landi ba mondele te na landi te na landi oya biso ba oyo bango bayiba biso bango bayibi biso sagesse eloko bayibi biso bolingo te bolingo eza kati na biso mais zo manifester te parce que to bateyi biso mabe be ale ebotema mabe elalisi bolingo malo siko bobandi osala bobunde la souffrance wana eloko lokwa to lobake bana oyo bazoboma bato kwa bakuluna na nzimite amour eza kati ya bana wana mais siko so ozosala ki oboma bango souffrance wana olakisa bango opesa bango eloko bakoyi kolia elatisa bango bolingo po batika koboma
donc bolingo eza awa meza ya kokanga mapa bate mapasi elekine mingi dominer bolingo wana ya biso ba garde fou nino te oto ebi bakulu na wana malamu koleka yo muto vanda na mikili ya poto oui ba garde fou nino te pona kosangisa bakulu na État bapandisango ya investigation toyoki ke bayibaki au téléphone pona ko bleir yo oye po sunga bango me bayibi ona no téléphone ba garde fou nino te parce que atana butu bana wana so ba moni ba lobaki pesa biso mbongo na moya za na ngwe belé to kata et to zwa mbongo yo ba garde vous nino te pe qui est derrière toi ba garde fou na ngezali bakoko bato molimo bakote kati na yo pesa nga makadisi wana kina kinde ko sokola bana wana miso na longola bango mabe wana na pesa bango bolingo po bango pe balakisa bolingo batiko bonga bandeko na bango donc baza bato molimo balatanga baza kati nanga ndeto zabo bato molimo bazali makasi soki bazate nga na osola na yo te donc eza bango balobisaka nga na loba bate na kasa boyebi ba pasteur na bino so bobengisi bango bafanda ba otya bible oh non so ba lobeki uta kati na bible mais yo question surtout na nga na otanga ngote na uta na moto alors moto o ezali sagesse so uta kati ba koko o mabela mabe bakolo mabele oto vandili Mama Congo ba chrétien baza na bible comme livre sacré bino siko livre sacré mbizani biso toza na livre sacré te na kanisa boyebi bakoko na biso basalelaka tradition o balobaka tosalelaka tradition o ya kotanga te bakoko basalela kotanga te kotanga eza makama mindele makama ona ondo loba bible to batie bible lakisi baolakisa bino mayele moko mundele ana mayele nyonso ifatanga ngo mundele mayele nyonso fatanga ngo na papier mo contraire biso mayele na biso eza intuition biso toyebaka makambo na koyeba boye na moto donc normalement biso okokote ya moto ka bo mais lelo koma o livre wapi livre parce que moto moyido azali te mo relaxer loko bo opesi micro oyo lobité longola micro tono le oni na remplacer wana eza nyonso aveuglement o monde la kotisi biso na moto au contraire biso bato moyindo moto na biso eza makasi ne baloba ko bomi koko moko ya village et la biso bomi ligablo mobia parce que sagesse ekei alors koko wana soko ke na village moko ya oyo bayebi makambo ki religion bapayate o banzo tu na yebo koko na biso elakisi ni koko wana kopesa o sagesse moko akotanga ngo esika moko te abando peso ka banzi ko loba lokanga na oloba babanda ko loba basala ka boy po lia malamu po wumela na mokili il faut ça bon mais na mondele ye nyonso fotanga na bible même ata ko lamba fumba ye biso fota 1 cuillère à café ya nini ya mungwa fota soupe donc nyonso eza calculé parce que bazana mayele o ba yibi na pays ya biso ba africain donc biso po na ngai na ebite so bato mususu baloba bokoko basala ba livre basala ba bible mais nga po na ngai biso to wana mayele o ya motu o kitoza mayele makasa à partir ya motu no to mona kati au moins moto moyido azui congélateur et outil na mikili na poto parce que ye awa ezate babon ezate ma a travailler en commission eloko mususu donc tozana mayele makasi na mitu na biso ndenge lolenge kokana na biso to salelaka matondo ingeta Mama Congo to pesi na loba na ba journaliste bazawa atuna la question ya qui est derrière moi bon qui est derrière répondre à la question qui est derrière otuna ki hein motuna qui est derrière moi ndeka ka baloba na loyembo mona na sepela ngo koyoka mingi na kata so mutaza derrière moi fona bwaka yi ya moi na biso moi mokazo emba osali no eloko te babwaka yoka innocent donc yo pe babwaka donc na kata so mutaza derrière nga fona bwaka yi donc derrière moi eza bakoko na nga do ona obwaka bango donc c'est ça ingeta to pesi na lopa ya na neige bouteille moko ya belko bana lelo bokoko tokoma komona okindoki mwana za azobela asthme neti nga moko victime na belaka asthme wanka mais ce ko eloko na de kota biso na Afrique na Congo ke bokoko za kindoki dozo banga tana kokinda take na kepa mama wana salisa bokoko to éviter ce ko nini esala bongo ke bokoko o mekana ko manyola biso bokoko kindoki na ndenge nini po biso sokoma ko banga donc moi que ozo souffrir na malade mo bono banga kepa mama wana salisa bokoko et puis bakulu na wana ndenge oyoko olukila bango solution éviter osali déjà na nini tant bandimi ondo bike ba moni yo bandimi na bopete nyonso pa proposition ni proposer bango to mbana ngeta bokoko ezaki ndoki ndenge bato bakanisaka wana ezali mayelo ya bapayo balatisaki biso ba peuple moyindo poto bana to nyata biloko na biso ya ba valeur to kima yango ba opesa ngo ba komona so ya mabepo ebangisa bato azime to ngozobela azime ezali na makambo ko sala kaka ai o ya pamba ai na sukali soko mélanger yango esisaka azime
nyonso wana ezali bokoko na biso. Donc bokoko na biso elakisi biso babiloko ebele banzete na biso na kati ya mabele ya riche, mabele eza na richesse makasi ya banzete, ya matiti, ya mai, ya mungwa, ya pilipili oyo ekoki kosalisaka biso me bakimisi biso omona nde yo okimi okei na kota mondele me traitement okobika te. Okobika ta moke te na yoki mawami koyoka kendeko na bino mo ya journaliste auti okufa na maladie oyo biso tokoka kobela yango te. Maladie lokola ba cancer eza maladie moko te kokota na mboka oyo so tozali na kolia malamu kosokipe bien kotwala bien na makambo etali bokoko na biso. Bokoko eza kindoki te bandeko bakosa biso po tobosa na oyo ya biso tobosa na ba valeur na biso au contraire toko vivre nde na kati ya bokoko. Babengaka bokoko culture so lobi kaka bokoko bato bamoni yango kindoki mais so lobi ke mondela sala la culture ne sans problème hein. Peuple africain il s'agit au prononcer le qu'on a français ndé à valoriser en mais sur le aux traditions ya baninga wana jongo moi bien mais sur yo kaka qui n'est pas maman na sesa boko ko balobi ndoki au contraire il n'est sika yo ko bika yangwana mais to benga ngo ndoki donc boko ko ezaki ndoki te pona makambo lobi ya bakuluna bazali bana moko bazaka na besoin musala c'est vrai ba uti oyiba ngai mais o bayibinga na kasana mikutana ina bango te pona kutani na oya masina kingasani pe na kutani na oya njili kimbanzeke donc tozo sala ya kokenanga malembe ya kokutana na bango bazaka na besoin o assurer bango eloko moko boy oyo koyiko tika na bango ya bien o mona pena ke bana mo ba manka bolingo donc bazali tozo proposer ngana nga moko te na lingomba mobimba lisanga mobimba o babenga na uti babana Kongo ya totila bazana na Paris na France baza mususu na Angleterre baza mususu na Allemagne toza partout monde entier bato balanda kanga na makambo etali bokoko na biso to sala lisanga ya bana Kongo ya totila donc na kozonga na mikili na poto ko solola koyeba pe nazozo ba idée par rapport ya ba image oyo mbuta bonganya bimisaki bato bazali ko benga pona opesa ba idée lo ni to sala pona bana wana bango moko bakuluna bana bato bazolo bananga ke mama to moni biso to opesa o idée poto tika makambo etali ko sala bato mabe parce que to kanela bato na ba mvula so mvula ebeti au moins to batami na ba sese il s'agit maman mo zolika to BDC ki to katsuka tete to katiye abi mais ce qu'on faut to tika mo so to za busy pardon busy za quoi ba faire occupé soko za occupé na moi abi so na za na occupé na moi est-ce que ngana openser que zo na wuto sa musala nanga na butu so na ke ne okale bato na osala ngote donc faut bolukela biso bopesa biso occupation moko boy oyo kotiake et comme ça biso occupé pona ke tokoka osala mabete ape ba proposer nga pe ba occupation o bango ba moni pona bango ba koki kosala mususu a parvenir koloba ke ngana zaka na besoin kaka ya pétrole opesa nga commerce na banoteka pétrole na tunie commerce ya pétrole combien abi na nga bidon pétrole siko so na zomi bidon pétrole na ngai na banji koteka na nga na otika na nga makambo est-ce que na kasabino nyonso boza na Congo aboye bidon pétrole za combien siko soki baza mususu alobi na nga za besoin teka ba makine na libanda donc eza combien donc baza wana baza na activité au sala te eloko au sala ezate yango pour savoir na mabe alors biso siko to kokanisa na bandeko musupe bo Holanda o za na bolingo pena au sala mboka na biso parce que souffrance wana ekuta na mutu so koyeba teke kozwa nani kuluna kokutana kokasete konga kuluna kutana ngati bakutana na ba parisien belé ba jike belé bakita omona kaka kutena kuluna sali ekolo donc yango wana ba idée ono se opesa na to yamba yango elo ni to sala pona to kipe bana wana pona ke batika osala mabe ingeta to pesi on pas ya moko ba journaliste appelle ko Cascadi mbote na bandeko balandi nyonso na zelo ponda biso mama Kongo mbote mutuna nanga mituna ni bale ya kutuna yo awa oyo déranger ngai vraiment makasi yo ozali moyindo pe okoli na poto pe wana siko yo koleli bayindo pe lokola yo bazali nini oyo ya malamu oyo osali déjà na poto na bayi ngeta nakanisa awa na Congo naza na bato bayebi nga balanda nga partir ya Congo na lobata musu na utoyebisa bandeko nanga na bina na mayela osala tout na ebo sunga moto côté social côté mariage côté ni il s'agit na peso conseil soko yebi kanengo osala ngo en tout cas yo sunga yo na sunga batebe na miki na poto o penza ke balinga mingi koyokanga pe na changer ba vie na bango pe mateya oyo akolamusa bato yango wana ekota bato ebele na poto mingi bomona bato ebele bakoma na système ya kolanda makambo ya tradition mingi pe bayoka oyo mama Kongo ya koyalwa loba na bango donc bato ebele baza ya kosungama na mateya parce que okosunga moto na mbongo te po
et ça na sens te po to mona ke mingi baza na mbongo bana bolingo te kati na mapo basalisa mais so sungi moto na mate o lakisi mate ya bolingo te ye malamu na kanisa mate ya wane ko sala ki esunga pe baninga mususu pona ke biso sto avancer donc osunga pena na poto en tout cas mingi baza na mate ya nanga kati na bango o esunga bango na bavina bango pona ndenge olobi ke pona nini na associé gouvernement te ou bien soki ndenge na koko sala kuluna eza partout na Congo na kanisa baka charité bien ordonnée e bandala nano esika yo zali nga naza mwana o na botami na Kinshasa na bandeki yango na Kinshasa pamba te na wuti awa pe na bandeki yango na Tchango pamba te na botama pe na Tchango mais na ndenge ya libanda toza na bato baza na bakolwezi toza na bato baza na Butembo toza na bato baza na Beni o tosola na bango makambo etali bakolona donc lokola to band idée nga naza mwana Kinshasa na bandi yango awa na kanisa boyoka pe kuna pe boyoka boza pe ba nouvelle ya bato pe ba osala ngo partir kuna to bi to osala ngo partout na lobaki te ke to banda lokola ke gouvernement ba pesa biso mbongo na kanisa to balobaki ke mwana mboka Félix soka akomi na pouvoir yimo balobaki ke atiki libre atiki mutu nyonso congolais nyonso azala libre asala quelque chose nde na otoloba mabele na biso ezali ke biso ba diaspora ke na koyekola po aya kosala donc okoyaka atoloba ke bon président Félix nga lingi pesa ngai 100 000 pour na sala projet bakolona na kanisa oyebiso makamni ozoloba peut-être akoloba mutu mo pasala ngo zombo asala eloko te banda eloko comme ça bango pe ba gouverneur ou bien ba ngo ba mikonzi soki ba moniki eloko wana eza pe bien pour na biso no so peuple baza kana makanise ki ya kokanga kaka neti neto yoka ba msuba oloba nanga oyebiso ngo sa eloko malamu na Congo ba mikonzi te ma ba koka osala te ba ko empêcher yo ba olinga te o avancer ma même te zali ke mutu moko te akosala eloko nyonso so mutu aza mokonzi peut-être akosala eloko ota mosusu soki eloko wana eza ya molimo ekoti mpo mutu asala yango ye wana peut-être bato bayokola mokonzi mosusu akokende mpe mona mpo kuna bakaneli mpe bana na yo omona parce que ezali posa na hotel tinga na osala ngo te ke mpona zwa mbongo ya mikonzi bapesanga mpo mpona lia na bongisa famille nanga non osala ngo par amour pona motema nanga pe pona lingaka mabele nanga so ezali ke un jour ba mikonzi balinga basunga biso poto avancer na makanisi wana e ozali sengo mingi donc pour le moment na associé na mokonzi te pona lingite na bima lokwa moyibi mona yiba mbongo na sota na nanga moko na sala na o biso to koka na ndenga lisanga na biso bana ko dia to tila esika to suki ne to senga aide donc c'est ça Matondo to pesi maluba pa ndoko journaliste Léa yo motuna nanga ezabo e biso awa na ba religion la religion nyonso yo oboya mais nayebi te religion nini ngotangisa biso na mokili oyo oyebi oyo ngotangisa biso parce que totali religion christianisme oboyi bouddhiste oboyi islamique oboyi religion nini ngotangisa biso motuna na ngai ya mibale eza boye est ce que eza moko ya mabongisi olingi obongisama te mpona élection 2023 olinga mpe obongisa mpe mo mabongisi na yo mpona candidature ya 2023 yango ye okota mambo bakuluna mpo oyebika bakuluna mpe so bakoti mpe makambo na yo tomonaka ngo ntango bapropaganda ndenge ezalaki omona bango bazala bakuluna na bango lelo mpe so bakoti makambo no mo avancemi kozala matondo mingi na motuna otuni ba religion nga na boyi ba religion ni eloko nini nazopropose obie makanisi nange eza nini mpona ba religion koboya ba religieux ezali eloko na proposer te ke mpona fungola lingomba mo boboya siko na église nanga donc ndeka na otolobaki nazaka contre ba religieux nyonso mpona nga religieux eza business donc basala yango mpo bakongola bambongo omona moto aza kaka mikonzi nyonso ba religion na président lobi te natangi komo te na bi bolandela ba mikonzi nyonso ba religion bomona bango kaka baza bapatron bandimi na bango nyonso baza batapasi mais sikoyo mikonzi nyonso na lobi na loli moto te mikonzi nyonso baza na ba religion o baza bantete ya ba religion wana bango kaka bamemi na bango basaki moto aza pembeni yoka sapato se nzuluki chemise ekauki mais ye aza patron quoi aza na bandaku aza na basi aza na mais yo oza pembeni na ye soko lingo koma be pe fa apesa mwa stratégie yo pe koye koma pasteur esika oza alomona azwili mwa stratégie pani ye pa kokoma so mokonzi na ndenge na ye mpona ke ye pa koma monene donc mais soko ozaka moto olandaki ozaka na passe alors nga mposa nange eza te nga nakoma mokonzi ya religion moko boye nasala mpe nga mpe ya koya lopa asali kokoda toti l'église boya koyoka mateya non mposa nange ezali ke totika makambo ba religion parce que tokoti to na kati me bomona souffrance alors que bokoko na biso nga mposa nange ezali bato bayeba ba valeur culturelle nga eloko ezaka na memaka bato kaka na bokoko soko ozobela kokanisa te ke soko lobi au nom de Jésus kobika parce que soki ezalaki bongo bamoge oyo nga na omona na nzela na oleka bato ngai mwana nga mama na biso donc bamoge moto wana nyonso bazokufa wana baza bachrétien baza bamusulman baza oyo nyonso ya religion bapaya na mabele na biso batémoin de Jéhovah nyonso
kaka kolela mais au contraire non yebisa bino o eza vérité soki to bandi ko vivre na makambo etali bokoko na biso bakokufa o ekokita bakokufa o malembe ekosila makambo kokufa o ekosila parce que kala to bandi ko vivre so lamuki na to quelque chose à maladie ou pas zwa kopa kongo bololo mela eza bokoko na biso ozano la maladie te mais lelo mingi bakoma ozela koma maladie si mamona soka meki ya bamindele simbi ta ye na bokoko mais nzoto dasi ekoti maladie mais or que tant oza bonne santé olamuki na tongo ozwi kopo na kongo bololo omeli allez et so travailler au même ata to ana payer bangongi pour na salité mais au moins ata ngongi sur obela malaria te parce que o tie déjà antina ngona kati po et ça la yo mabete nyoso ene za beaucoup nga problème na ngeza la kaki to yeba ba valeur culturelle na biso ezati ke pona rete dans maman na kati maloba tela ba kisa parce que ndengo lobi ba continuer sur ba religion ba patron il faut pas qu'on fait pas ça patron avant la religion ni aye la biso ni bokoko nzambe nini pe botanisa biso po nzambe ngo jusque là toyeba nakatisanga to nalobi ke na répondre na ngayo déjà makambo toli on dirait tolinga question mo deux fois parce que papa kusuka za patron yaza ko papa kusuka nga nalobi makambo papa kusuka nalobi soki olandi moto nyonso aza na religion o aza mokonzi aza boss na religion na ye aza kaka bien ye moko tala bato baza pembeni omona baza basouffre bazata pasi donc nalobi bongo donc yo moko discours to yeba na position na soko o monde na onde ni donc nga nalobi ke moto nyonso o aza pasteur o nani qui que ce soit azaka ka ye moko moto bien bandimi nyonso baza bata passe donc majorité eza bongo deuxième question no ezaki kuna ok bon ndi olobi bakuluna pe baza bana mo bapotelaka pe bato mosusu bavoix tout ça vraiment toka ngai ntango nasalaki ntango nazwaki makanisi oyo nazwaki na ngai makanisi oyo te mpo nake nakóma député na ndimi te ke ngai nakokoka kokóma député na mayelo bakoko batia kati na ngai kosalisa bato na ndenge matiti na ndimi yango te mais peut-être soki mpe lelo mpe bato mpe baza na nsima na ngai mpe bazalaka na ngai mpe bakomi député mpe eza mpe kaka mabe te mais na ndimi te ngai bomoni elobi na ngai ntange député na ndimi te ngai naza mpo na aide matondo topesi maloba ya journaliste Rachou Chako et puis mbote na bino mo content toujours pour la dame mo sambeli massivement mbote ya kuya za moko ba yimi na tala ki bongo misala na yo pe na pesa ki pe na bato mosusu balanda et mutu na nga penze da ki akutala lenge no tamboli na bato place kutaki pe na kuyoka aussi ko lobi bible za kama lokuta a chrétien baza komikosa bato akala lelo soki bato bakokufa eza mpo bazokolanda bakisi ya mindele tout ça et tout mais soki mpe totali mpe kala ti oyebi bakoko bakolobela bakoko bavivant te baza bakufa ntango mpe ya kala bakoko bazala mpe kokufa lelo nini ezalosaki bakufa mpo soki elobi soki babengi le nom de jésus moto bakufa te mais ntango akala mpe bakoko bakufa bato baoyanolo lelo ba bato bakufa sikoyo bato nyonso oyo kolobaki no bazonga na culture na biso ya na nzambe nini et puis motuna mosu ya mibale se voit bakulu na bazana besoin ya amour o ba manka mais na mosusu be bazana bango a manquer amour te asa bien papa aza mama aza na affection mais libanda ndeti etindie kana libanda ekoza bopele mabe to benga entourage alandi sentiment baninga soki lelo sungi bango moko alobi sombela ngai carton ya maki na mandokani donc yo pesi moko bango baza bato basi balingaka argent facile carton manque na émission na kalingango bénéfice ça peut-être il y a plateau moko ou peut-être que si là et aussi en 2 jours 3 jours mais ça vraiment la besoin parce que ça trop ambitieux ça vraiment la besoin bon et que moi que non manque possible il faut 2 jours 3 jours ça m'énerve bon ils ont mais là tout ça et tout à balu qui n'est à comment cadre bateau je sais pas tant on tient on ça la centre de réindiquer bango to otika bango kaka bazala wana parce que bavandaka to musu na balabala mais bazala na bilo basalaka et soki lelo peut-être avec toute la bolingo no so yo pesi au fournir ben fort rebelle et que au récolter le cause nango besoin parce que ba oui peut ko décevoir na éviter o tombali ni kozana nango to pe likanso kozana nango matondo nakanisa question oyo ya liboso ezalaki bakoko na biso bakufa mpe lelo tolobi ke totika bareligion bapaya en même temps mpe bakoko na biso bazala mpe kokufa c'est vrai nakanisa
ngai so na lobi na yeba moment ni bayela biso Bible na mabele oyo nazaka mwa moke nakanisa to babando kabula ba Nouveau Testament ebotami na mabele na biso te eye koya na ba valise okuta wana eyaka pa na ba valise ba million pene bele na kata ba valise okota na hotel batili wango na moto ambeto okota na toilette batiki lo wana so aussi so ça besoin tanga donc mondele azana mayele moko ya kobebisa peuple moyindo soka yebaki que Bible eza eloko ekomemela biso quelque chose ekopesa biso mayele nguya mondele Bible na bangaba noteka Bible mo eza na 10 000 $, comme ça moto moyiba ko somba ngote sote poso asombi yango auzwa sagesse mondele atikela biso Bible ofele pour détruire autant ba oyela au sagesse okoka obundana oko beta même oko boma même moto ayeli au sagesse parce que tant apesi o mukanda wana alobi ke tangaka ozwa mayele tant yozo tanga ngonde komi zoba parce que tant moto yelo omoni lo Bible oyo livre oyo eza lokuta olobi te moi so na zwe na oboma parce que makama olo banga na bika na Bible ya zoba ke Bible ya mabe yangwana bita mundela yaka na Bible wana mais nga problème na ngeza la kana loba mundele so okoti na ba métaux na ba très partout mo na mundela tangaka science atangaka sociologie atangaka iloko ekoko fungule butu jamais komona mundele na Bible ndenge peuple africain simbaka Bible alalaka nango na mbeto asalaka nango makambo nyonso mundele azalaka na Bible te mundele atanga Bible te matikela ngo bino ba africain wana lobi est-ce que na mayelo boyebi mundele azala ngo azoboma bana na biso mikie likola ba kolta o bazotonga ba téléphone yo ba nini mundele ba ke Bible koko pesa africain sagesse est-ce que mundele otika ngo fele bobozo na bino parce que yebi ke ko détruire donc yango na peuple africain za détruite na makambo etali kotanga ka na Bible bakoko na biso babande ko kufa lokola biso to kufa lelo te na kala bakoko na biso ipo moto akufa ilifo akola pe soki jeune akufi fo baluka bayeba eloko nini bomi jeune oyo parce que bayebi ke tozana banzete ko traiter tout maladie nyonso bakobikisa na nzete jeune o akufi ndeni fo basala ba recherche bayeba eloko nini bomi comme ça po bazwa ba précaution que moto mota sala so likamba boy donc ikala ko kufa ezalaka boy te ko kufa o eyeli biso etondi biso na mboka ekomi solo liwa pamba te toza biso nyonso na kati ya seigneur kaka kosunga même ata asungi te mais yo omona kaka ye basungi te mpo ye aza na kondima lokola yanga te omoni nga nde na bonga na leki nga nasambela koleka ye nga na kondima plus ye azokufa ye azobota te ye azobala te parce que aza na kondima te biso toza na kondima toleki bango donc yango wana buzoba oyo ekota bato mais na bokoko na biso makambo wana eza te. Merci beaucoup, je crois que tozo chité vers la fin. Question moko question ya bakulu na nano bien alobi parce que atuna kinga iki bakulu na mususu ta musu bazana kanda balinga facilité na yoki nyonso wana na kasa to saki bango to balobaki ke bango balinga so bakangi moto mais bazwa rambo rebelete parce que bango sikonga kuna bina bo ni bino linga ko kanga batapasi fali bo kanga ta ba mikonzi comme ça so bozo toucher ba mikonzi bo gagner plus comme ça vous comptez au moins beaucoup toucher baba banga ba lokela bino solution mais bino siko nzeke ki kuna na bino bosala ngoka mingi na basito ya pasi pe bokalaka bato ba pasi mais balobi non ezaka kanda ba témoignage na bango ezalaka kanda est-ce que bozongela te babi maman so pesi biso musala ya ona hote koloba so to na musala ezaka exemple na pesi to na biki maki ou bien nini ezaka exemple na pesi ki exemple moko wana na kasana mission na salaki parce que na pasaki na RTNC na lobi to kuta na ba jeune na nzela ba jeune to didi na libulu na voiture ba jeune ba yebele po ba sauver ba longola biso na nini ba tsubuni bazaki so combien ne bisi ba on to pesa bino combien pour ne bosa esi biso bazaki na kata 7 personnes ba bi pesa biso 8000 sikuto ngana o calculer 8000 ezelo ni sikono baba okabulango combien omona siko moto abongo lo baneke ozosala musala mo bopana nga chaque mois na banofuto même ata $15 siko azoluka ka de fisque eloko kosombela diamba obie boye yango facilité bongo baluka omoni donc bazana facilité o ke bakoki ko changer ke to pesa bango chance to lobite ke ngana yete pona changer tout le monde koluna na sa comme parfait parce que eza partout makambo mais to meka de fisque o meki o sai sa moi bato mona obimisi pe bato pe musu bakoki ko sunga ke ki déléquant pe sila na ba quartier sinon te e ko affecter biso nyonso et comme appela même na ba famille na biso so bimisa bakulu na meto mona ka niti ka ache kuluna obima partout olobi bien ke bakuluna bazana bazanga banda côté OK ngana luka centre mona tongela bakuluna bazaka kwa bashegete bashegi bakimisa baona ba église pa mate bakanga ba balandoki mais bakuluna baza bano ba wuti na bakati ndako
baza vraiment na ba parents mais ba parents ba na situation mabe ali yango ne bibisi bango libanda alors ce côté oyo banolo ba ke bona proposer musala o ya ko kombola ya ko sala ba proposition ezebele nanzimite tango ya uto sa musala lembi na poko ok baza vraiment na besoin changement parce que ngana tone bango olingo kufa na oboma olingo kufa beno okufi na mabe ba bité maman changer biso donc c'est ça. Bonjour, ma madame Zinabiso, vraiment, mec alimentaire. Bonjour, Yaya. Bonjour. Yaya, mon tour de suis abonné. Bisoka, Bakandisango. Donc, il y a une place où je suis fouillé. Tout le monde a battu pour m'emballer qui a poto baya. La benga presse de Yawana. La benga pe bakuluna. Pesa ba ko ba mbongo ba msu ba pesa ba machette, ba mbeli, ba kuluna msu ba yana ba arme, ba pesa. Pesa ba quelque chose. Mais promettait que tu ok, tu roya. Mais tu as besoin image quand la biso presse va kenda nango. Si les lo bayate. Net si les lo ko to ebi ke na ba place msusu to bito kene na minutes o to ko banga na ko sangisa ba kuluna. Po so ba mon video na biso so wa ke oh mais ba omba ya kana ba bande ko na bayaka. Bazo ba image ba kenda nango. Si les lo elo remonte so yo za ko assurer ba kuluna. Que yo ba image o zo zo ko. On la place le ko na monte. Auto rapide ya na kini ya ngo sur la image de Nyango nous attendons sur la ONG na bino di banda de Nyango kuna ko bol ko ni ya ko misango. Deuxième question ngeza ke bato balanga biso baye barande to tambola biso to komona ke notre la sabango image moko boye mais bango basaka maele mingi komona déjà na ba église ya bainde komona papa kusu komona papa na biso mon entier baza ba exemple oyo peuple congolais bakoki kolanda te po balanda bakota na religion na bino par rapport à balolenge na bango bakongolais mingi bazolela dernièrement awa toyite komona baimage papa na biso morantieni oyo apostila te aleka na baélection te mais ye moko amibengi président de la république siko biso na kongo na moment oyo tomoni ke bitumba ezosila tokomokoma na kimia mpo siko atiani na mitu na biso yango wana matondo na kasa motuna na liboso ezali bato ebele baya bafilma bakuluna basalasala makambo ebele mpe bakuluna bapesa bamachete na bango baprometa bango ke tomemela bino nouvelle vie quoi bazonga basala eloko moko te ale bakuluna mpe bazonga na bango na makambo na bango bacontinue ngo kutu koleka kutu nde ezali peut-être liboso mpo na kanda peut-être donc c'est ça eloko mosusu nde tolobaka kaka ezalaka ke ntango mpo tosala eloko omonde ete mpe bino bajournaliste mpe nde boza mpe boye ta mosusu nga mpe naye kosala eloko naa na bamoyen moke naa na besoin lisungi ta mosusu na biso journaliste naa na besoin nao mpo topanza message oyo franchement nga te moto apropose bino nde boye ofilme nga po eza nga te mo nabengi bino moto abengi bino eza ye moto ayebisa ye nga ke no meme lo bajournaliste bakofilme mpo message oyo epasami donc nga kunaki na makanisa yango te nga namoneka oyo nasali deja ekoki peut-être nga moto naozonga na poto nde naoyeba ndenge na oloba donc bato nyonso baa na motema moko te nde nauti oloba ngai eza kutu nga te donc nazwa comprendre na ndenge ya ndoto donc yango mpe bakulu nango na propose bango rien de spécial nayebisi bango teke bopesanga bamachete na bino nayebisi bango kaka botika mpe bandimi mpe bazoyokelanga donc eza lokola eloko moko lokola nde seke ntango molimo apropose quelque chose bana mpe mamo bandima baotika mabe ngai naza te mpo nakende nazonga lisusu te mpo nakosa bana bato nalakisa bilongi ya bato pour rien eloko mosu etindaka olakisa pour rien ntango yo mpo omonike bongo mpe nani na besoin soutien quand même peut-être na soutien nanga mona okoka te mais sikoyo congolais abosanaka ke souffrance oyo ezokoaffecte biso nyonso tikaka meme natiaka meme ata $10 na ngai na association oyo ta mosu kulo na mwa kokobika nango mais ntango yo bakokamata batikeli o charge yo moko olobi ke makambo oyo nalukai nga mona moni na suki awa bakulo nango baleki ebele omona ma même ta toza ebele so tobika defiske meme ata $10 totisaka ke moto moko to baka na poto na bato boolandanga bata mitema malamu oyo boluka mapamboli olobi ke mpo na mabele na biso ebonga mpo na bien na biso nga na ozwaka ata kuluna moko nga parmi bakuluna nyonso moto moko azwaka charge ya kuluna moko mpo tosisa makambo ya kolela koboma kokata kosala mabe koyiba konyokola bazoviole bakuluna baviola avant même bano ya biso ya mike ya ba 8 ans abota nani kuluna peuple tondi lotongo yo baviole na kuluna obota nani déjà esprit ya kanda moto ekoteli po asala o mabe wana aletongo yo ozwizemi obota nani ale sikoyo ozobota ti mpe mwana na yo mpe mwana na biso okutana na mwana kuluna basali libala me lobi baboti sukulu donc ekocontinue mais so tolobi ke non tostope likambo oyo moto nyonso na mikili na poto kolanda yango lobi ya koyalo ngai nalobi na ozwa charge ya kuluna moko $15 na mois wana mpe mosu alobi $15 na mois ale ngai nayebi bata poto donc nayebi so eza facile te donc yango wana
eza bolingo oyo anga tant que maman yango na baki na sesa bonga na zalo kwa ba wana te baya nga pena posa na ye pona ke même attendre ko lo ba pesa bambo c'est vrai okoko tsa ba papier ba ko ba pesa bino ba aider bino même après awa gouvernement pa ko ba kena aider bino mais so ba aider bien wana e ozala pona ba jeune na biso batika comme ça to luka solution to ba ne lelo on est to sala pona ba avancer makambo tuninga ya nini ya mwana nsemi be papa kuso yango tuni en tout cas wana ezali il faut botunaka monde boza ba journaliste il faut bokendaka pa na bango botuni bango ba question wana onga nazawa te pona pesa explication ya mwana nsemi obi ya papa kuso selon makanisi na bino nde bomona ki nde ba travailler nazawa na vraiment pona yango te nga posa na ngeza kana te ya bato bokoko nga na religion te nga nazaka na kati ya bokoko nanga matondo mingi mama Congo. Parce que tu as une question comme ça tout kata. aussi aux zongi la place où nous sommes ici pour s'assurer que bateau yo teyi wana azongi le musala wana otili lo ozo kaka pe ba place où yo komi eza net na place pour ceux qui yo moko yebi na mité eza na ba place où yo eza plus grave voilà la frontière yebi na ba place ba 6 sekuna bato ba lekarate elongi na yo kaka boso ba yebi ko za mutu ya jilité banyati yo pena bonyati est-ce que la place wana komi to bato ba meme wa place moko boye ozino bato wana ba bengi kuluna suluna est-ce que komi na ba vrai question là matondo mingi bible bato batangaka yango babikaka nga na ndimite nga na ndimite parce que tobotama na force ya nature omoni nature bomona moi bomona sanza bomona banzete bozomona yango wana mpepesaka biso force soki olobi ka lelo natiki bible na obenga makasi énergie solaire ekotanga na nzoto obela te mopepe oyo yango mpepesaka biso force banzete oyo okoki kosambela okoki koloba posa na yo na nzete oyoka yo bible esalaka eloko moko te nakanisa naza na bino na omemela bino baexemple oyo eza pena na kati ya bible ke moko na biso nde baloba moko ya baprofete na biso kimbango ateyaka alobaka moyibi bakangaki kaka na eloko oyo aye nango na maboko ne parce que moyibi aza mondele ayelaka biso bible kimbango babomai pardon bakanga ye 30 ans ya prison pamba te mpo na vérité oyo atalisaka bato ke bible eza lokuta donc bokotuna partout bokotuna raison nini batiaka kimbango na prison pour 30 ans ezalaka raison kaka ya lokuta akomprenaka bible mpo ayebi okoyiba moto te so oyebi ndako nete donc ayebaki parce que azalaka catéchiste asambelaka na bango azotanga comme nga mpe nazalaki chrétienne natanga bible na comprendre na découvrir ba vérité belé ba vexer bozoba na kati na bi yango bobenga parole de Dieu donc eza na moto moko boya asala koma makambo nyonso allez la bozoba boya na kati quelque part ba komi Jésus a dit je suis venu que pour les brebis perdues d'Israël donc Congo na kati ya bible ezati est-ce que na kati ya bible kombo Congo na kati ba koma Congo esika mo na bible koma bozate na kati ya histoire na bokotsa iloko ekoma lokwa ya bino mutalobi aza peuple israélien batangeli bino ba masolo ale kombo ya mboka na bino ezate me bino bomona lokwa ya biso ayaki ba bato baboyi biso tozwi na biso bino bozoye bino aza congolais azala jamais congolais donc mutu moko te oyebisangaki asambela la bible pesa ki wana eza mensonge bato bapesa bino ba témoignage ba préparaka bango faut kosa boy bozobika na force na bino oyo natira wapesa biso mopepa kitoko to vivre soko respecter yango omona okoma bien obika po na bible te mais tant omikosa maka okoma na moment mo malade yeli yo alesko banda koloba ke na ndimite frère na biso autokufa mwana na biso jeune autokufa ki azanga ikosambela bible azanga kotanga bible pa bika donc atanga ki bible pa belela ki Jésus mais alonge malade akokufa donc soko komi na citation wana yeli yo ya malade siko yo comprendre que tango okufa na mokila molimo siko kinoloba ki na se trompaki donc ndenge batebele ba se trompama mboka na biso etondi na lokuta ya bible donc c'est ça eza mensonge. Merci beaucoup. Question de mi balé zalaki pardon question de mi balé zalaki bakuluna peut-être
Oui, est-ce que vraiment ngai nazokuta na bakulu na bien nazu kupa ba garçon moko boye na kuta na bango mais na kanisa yo na olandi image te. Atuni. Bana bakombo yo ko général songolo paka. OK, matondo. Nakutani na bakulu na ya masina parce que nga to siège yo ko to binjili, nga ba yebisa siège na baweza masina. Nakutani na bakulu na ya masina kingasani. Témoin na nga azaye. Mbuta bonganya tozalaki na elongo tokutani na bakuluna ya masina kingasani bakuluna penda oyo ka penza otali face au lobby oui au face à lobby mais tokutani na bango bayebisi biso bapasi nyonso bayebisi biso makambo nyonso eza histoire vrai na yete pona kosa na komba bakoko ya Congo nakutani na ba vrai kuluna pe na njili tozali na réunion mokoni dernièrement tozali na réunion na journaliste na biso yaki kutu ayemi bakuluna ngo bayaki te po nini kuluna moko viola ki moto ale esalaki désordre bakuluna bayaki te na réunion alende avant-hier tozaki na réunion na bakuluna njili kimbantie ke do ba imaginer limité tout donc nakutana ki na bakuluna njili ya kimbantie ke bango nyonso bazalaki na pe bango mo ba proposer ngake eza susu na batu zato kebenga batu mususu pene ya bakanda o bazoko ya bazoyoka na boboto moko omona pene longita yeso ozanga te obanga metanga okoma mbuta bonganya aobanga ko filmer aomona kwa nesi bakokani azobanga ko filmer mais na yebisi balobi nanga ko filmer biso te maman ko filmer biso te tia caméra na se na bi ba filmer bino parce que ngana na besoin bato ba otala bino po ba aider bino botika makambo ba filmer bino. OK, d'accord, va filmer kasi. Donc ezaki bongo na kutana na bango en tout cas. Oui. Oui, mais na kanisa na ebité ko beaucoup tout na question boy. O kanti penza eza ko leo na te bino na bino ke religieux za lokuta mbala mo yo ki ngo changer. E bunda na yo. O mona, faut suivi ya bien zala. Oh mais papa. Mais papa, ngana ye kaka ya pas même des semaines. Est-ce que mamoko mais oui. Mais oui. Est-ce que soko lobi na ba ndenge mo pesa ya ba ko nguya na de ozobeta isobeta nga nguya bakoko te parce que bakoko na soka loba bozobeliaka okoti en éviter c'était faut yeba okoti ya mwana nzala te faut penser quand même quelque chose faut lakisa ye bokoko eza lokwa christianisme te baloba ke Jésus a lobby crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé toi et ta famille mais au monde yo croire ka makasi me bande kono ba obela ba sokufa ba osa mais yo baki songa na okwa na ngaka na sauver ba famille nanga mais ba famille ba na ki ndoki ba sali te mama be ba ba lingi yo te mais yo croire ka makasi mais au sana bitumbe bandi avant koma na libanda et bandi na kata famille na bokoko eza bote bokoko eza faut lakisa moto faut lakisa o continuer ko lakisa na malembe ndio changer moto ko na vie moto to koti lelo mama o changer lobi eza bongote donc bato na zo sala ba réunion to sala eza deuxième réunion donc bakuluma nyonso nazomona avant na koma na sala troisième place ya okende ba o nyonso na otoleka deuxième fois o mona ki bazo ndima toujours ba peine na ba ya koya pour na ko changer bango il faut pesa bango travail mais tozala na besoin ya conscientisation na osala na conscientisation après to ba misale ko zo mande et c'est là ba changer. Merci beaucoup eza ba question ya suka kaka ya curiosité mama Congo papa olobi bilo ya mboka na biso pona yo komela diamba eza mabeto eza malamu question liboso na gene ndenge ndeko na déjà lobi et puis dede na moni na bilo ya matoi na yo otete basine ote même tatouage o eza ya mindele parce que yo zo koma maeba indo selon yo tatouage elagisi esprit dans le dessin selon la Bible peut-être selon la Bible te signification na ngwango wana na munoko oyo basala tatouage esprit dans le dessin donc to moni ote ba biloko matoi oyo na basine wana ba croix wana ezo signifier biso nini. OK. Question ya liboso ezali komela diambe eza mabeto malamu na kaza na CP na makati. Konga penza na CP na bato bamela diamba nga vraiment na CP na bato bamela diamba parce que diambe pesa sagesse moko comprendre en te. Komela diambe eza bien makasi mais mela on a ndenge moko ya modération. Mais là on a ndenge bien diambe eza matiti na biso amboke fungola ka penza mutu na ebisio kozona ba rêve. On va encourager bato bamela ba diambe. Na modération. Parce que bato musu ba mela cigarette yo ko détruire bebise ba foie et puis c'est cancer mon contraire diambe eza matiti naturel ya moko na papier wana pepe ça ka tube mais ezaka obligé tout ça papier donc diambe ko mela wana bandenge belé mususu ba macha mususu otango na zolo mususu osala ngona ndenge nyoso lengi
donc pour na yo tuninga question papier te mo tuninga question ya diamba ko tokisa ngo mela ngo ati te yo po mela non te nga mela ngo te matuka na ninga na mela ngo me fona za na position ya bien soki ezabo no mela ngo sikoyo deuxième kingo ba kunusu na ba ekuruzu croix to ebiki za sina ya Yesu siko to ko ba ke croix na yo engelo bani. Donc bomoni signe oyo na lata ngo vraiment na sepe na motuna parce que faut bato ba yeba bato ebele ba pesanga ba kombo ebele bi bato musu ba mona na ba mayele trop parce que na mboka na biso so mutalo ba français ebele ba mona mayele trop yo ka sa mayele intellectuel na benga miso ba intellectuel illettré trop de français pour rien dire donc le bilo ba français ebele pour rien dire donc ba pesanga ba kombo to na ba signe oyo eza signe égyptienne biso ba koko na biso ebande to banda na mboka na Égypte. Croix de Jésus au Botiaka, eza eutina ebimi croix originale eza yango. Croix de Jésus ebimi na croix, eza fake, eza fausse. Croix de Jésus. Croix oyo nde yango eza croix ya force. Donc signe de vie. O ba benga yango kota na internet ke na Google beta Ankh parce que comme on eza Ankh A N K H. Oyo ba benga yango Ankh na bato boyebi to bofinga ya ko la ta ba signe muso ba lobaka signe ya franc-maçonnerie. Yango te. Formation ba pesa bato ba dini ba bitende so ba singa rouge ba kanga na maboko ba bagi mo mystique mais oeza Ankh na oeza zeke ezali ebundela biso oeza ba biloko na biso mboka ta milimo mabeko obeta na zeke o so nwe ko mekanga obeta do ba oeza ba moko ya ba signe o epesa nga makasi donc oeza Ankh eza croix originale o esika fake ya croix de Jésus ebima parce que croix de Jésus eza croix moko ya ba prophétesse na biso babengaka na kombo Kimpa Vita alobaka soki omoni esika nyonso batie signe ya croix boy please kokota te ezali signe ya perdition soko okoti esika wana obungi ata baye kobimiso okokobima te donc tomonaka croix de Jésus eza na Bible eza soko moto akufi batie croix donc elasi oza perdu donc molimo no etravaille souté ok yo bungi libela ata to benga molimo bakoko na biso esala po mindele na ba église na bobo mona bakunda bato na bango parce que basambela bibemi na bango mo contraire biso so mutakufi balobi ki eno libela yango na mboka na biso eza na souffrance po to bela ba milimo wana te donc croix oyo ezali croix ya force eza signe de vie oyo koki ko pesa o vie na yo mulai donc eza ya mabete soki mutakufi na biso soza to koka na photo ne toza bo so nga na kufi boya botani botanga croix donc ilaksi oyo aza perdu na groupe oyo anjoloko donc eza série na série bimaka eloko ezo ko problème ezali ya dessin nini yozo sala po ekomisa eloko oyo sali mabe tatouage ya promité mais eza ba signe o bato basala na ba tatouage na bango so oza na tatouage osala ngo signe lion mais so yebi signification te mamso basala ka écriture chinoise mais ayebi maloba ta donc on pas moninga tia kita musu ya komi maloba mo bo satanique o ko sala o mabe yo au pied kaka po mona ngo esthétique. Allez, il y a un décès que ça m'a mais tatouage et ça problème était. Nga ba tatouage na tiaka parce que na lingarango na koko saté donc ça peut beauté et identifier ka ba makambo nyonso nga na sala. Donc c'est ça. Famille na yo e croya ka pe na makambo nyonso yo loba. Donc tatouage na nga na mukongo eza Afrique parce que na bundela ka Afrique na kasaso hôtel bi sika mona tia Congo. Donc ezali précisément na telema na Congo. Donc ngai soki ba musu baloba po noter ya na lingala ba fukia musu ba yoka ote na yebi anglais na lobaka ngai parce que zamboka o na lobaki na koli kuna mais na terre na lingala pamba te naza congolaise donc il faut nano na yeba na ko soigner ndako nanga yamboki na yeba banda ko libanda de desovi famille ya mama Kongo ba croya kana makambo nyonso yo zoloba ou bien baloba kaka loba na ye wana famille nanga ezaki difficile pona bango na débit c'est quand tu yebi ton na vérité. Bon, le quoi ba yebinga na botami na baona ko na bango ba yebiki na ndoki te donc ibando lekela bango ki makambo e wuti wapi makambo boy mais moko bazaki na mo ba trace ya ko banana za mwa mkeso na yebisi motulika omoni yo likambo sabo esuki lobo oka tika yo makamyo loba makama mikolo omoni esuki lebo do bazana ba témoignage mais lelo na minute au famille na ngai en tout cas majorité ya famille na ngai vraiment baza d'accord na message na ngai pe bakota na kati. Merci biso pe tozana day na pesa modérateur pour désannoncer sur Yama. C'est bon. Merci de Koingboro Nasuka. Il y a une émission à Bisso face à la presse. Nous avons un commentaire et rien à Souka. Maman Congo, tu as besoin de ce qu'on peut se faire contact, mais on va besoin de continuer matière qui toko. On soutenir ONG. En tout cas, bato nyonso bolandi ngai peut-être étant mususu oza na motema bolingo moza chrétienne ou bien chrétien ou bien bouddhiste ou bien musulman. Côté langa côté oteta musu côté ya kiboko ko nanga ona telemela makasi
mais tala côté ya bolingo etali mboka na biso so oza na besoin mema lisungi na ona kati na bana o bazo souffrir o kezaka bana na te ba souffrir eza biso na sto souffrir parce que lobi opoko koyo okuta na ko e mwana kuluna ko salo mabe parce que babanga moto te donc soko moni ki oza toucher na materia o etali ke osunga okobenga biso na numéro ya awa partir ya Kinshasa numéro na zo sa ezali 08 donc plus 243 89 72 31 987 donc 89 72 31 987 on est à numéro non c'est la kini parce que naza na pour le moment mais numéro na nga ya WhatsApp na nga ya libanda ya Angleterre ezali plus 44 78 41 72 97 70 donc yango bandera ya poto donc 0044 78 41 72 97 70 wana okoti na WhatsApp na ngando komeninga message pona lisungi na biso pona ba jeune na biso ya Congo matondo mingi mama Congo matondo mingi na ba journaliste nyonso surtout ya Pelco bozali vraiment ebele wana ya Rolanda biso merci na ba chaîne nyonso surtout oyo boyaki bona mkola lelo sangama wana biso za pas sur bonsa moko ya ba cameraman na biso na kombo ya Jani célèbre oyo matanga ne ekobima déjà lobby na yango to senga lisungi na ba oyo ba kotana na biso asungaki biso ba image botraki ba image na ye ba numéro eza wana boko tope biso ba numéro wana pona lisungi na bino na sima ba oyo nyonso bazana besoin baleka bongo na face à la presse oza émission oza conçue par ba journaliste ya Pelco émission kitoko oyo etalama partout to yambaka bato nyonso tout ozala politicien ozala musicien ozala artiste pour les émissions face à la presse pour me rappeler bimisa oyo ozala mutu na yo na yango na pesi bongo merci na ba cameraman nyonso surtout pe ba journaliste surtout to mwani bon pour na bala sima bye photo kolanda bongo émission moko monene oyo ezalaka organisé na ba professionnel ya média en ligne oyo tobengi Apelco l'association de presse en ligne du Congo oyo ekambamaka pa président Junior Moyowabo émission moko monene mpe elenge awa moyen te kande na meso na oyebisa bino bouti kolanda ndenge nini mama Congo bakemisa ye moko auti kotalisa biso ke kolo nazali moto lokola moto nyonso il faut kobomba ye il faut kolengela ye il faut kopesa ye oyo azali nango mposa merci beaucoup bolandi biso mpenza na bokebi nyonso bandeko balandi oyo bozali kolanda biso na Suisse na Canada na États-Unis mpe na France na Londres esika oyo mama na biso mama Congo auti parce que ye azalaka nde na Londres objectif na ye eza vraiment ya kosunga bakulu na toko commenter sur yango te bino moko boyoki ndenge alobi tozali kosenga na bato oyo baza na posa ya kosunga bakulu na boyoki ye moko ndenge alobi awa que ezokipe religion te ozala bouddhiste ozala islamiste ozala moto témoin de Jéhovah ozala chrétien tout en général tosunga bakulu na oyo parce que toza na posa na bango parce que toza na posa ba vivre merci mingi na bino bolandi biso na kokata émission te na mokuse son que na pesa merci mingi na mokonzi oyo anga to pe boss patron Dani Boliki le patron sur mesure taille S merci mingi na maman Nana Boliki pe merci mingi na mon vieux Simon Anthony Paolo wana ya na mamo motema le 21 oyo mars tokuta na bongo na Londres et pas ye moko mokonzi ya ba soirée mère double maman Kenda Sepelas mokonzi ya ba soirée le 21 oyo mars somba liputa na yo natandenge mama Kongo alati liputa na ye po le 21 au mars c'est à Koyina na osakana te na Londres merci mingi na bino bolandi biso bo s'abonner massivement na DN Show TV1 ngai ezalaki bongo molobeli na bino moi na bino ya mosala aime le serviteur na bino net bo mesana ko benga ngai le motivateur Kaksaka Dima merci beaucoup.